kumisa nzambe ya papa na biso Jules Mulindwa ya solo azali nzambe alobaka na biso bien mwana ntaba azali ntaba mwana ya ngulu azali ngulu mwana ya nyoka azali nyoka mwana ya nzambe azali nzambe kombona ngai Kiwila Albert na vandi na matete na quartier Mpudi 28 bar D nazo pesa témoignage na oyo nzamba mulindo asalikate na ngai ya solo soko zalaka na doute mais nzambe ya solo azali awa nazalaki mutu moko déconsidéré na famille na bandeko na ngai kasi ya solo nzamba mulindwa oyo asali ya minene na bomoi na ngai et je ne kela la même famille na ngai et je ne kela la même quartier na fandi po lelo yo baya ko solliciter yo na présidence baka mata yo na coup de téléphone baka ne kotika na présidence na ndaku ya mokonzi ngai na tima tambe na ngai oyo azo tombola biso penza na nyatinda ka mokonzi na matambe na ngai oyo na koti na double salon na ye ngai oyo na ndaku na ye na tima tambe na ngai oyo famille eza ngolu ngai ndeko na bino na moni pasi souffrance soki na yebaki nzambe oyo nyonso engai okomela ngai te nake kokweisama na maladi ya sida bamemi ngai pa bambwa zamba na 17e bakoti singa ba jeune de prière ba retraite mes solutions ezwa makite wana ekokutana na nzambe oyo nzambe oyo akangoli ngai na maladi wana esika natokende contrôle kombo na ngai limwe eza lisusu te bakisi na bango na nzoto lokaka ekotaka te obei kaka mai na biso oyo tomelaka awa yango nasukolaka nango yango namelaka ango nabikisami maladi ya sida yango naye kokumisa nzambe ya Jules Mulindwa azwa lokumu yo mpe ozobika beta milolo ya bien mpo na nzambe oyo azobikisa sida